Bonsoir, bonne connaissance, gang mamboleba. J'espère que vous allez bien, puisque je suis pas allé. N'importe que vous avez pas nakanda, vous avez pas nakanda, le collabino. Je dirais que je suis déçu, euh, pas surprise. J'espérais que, j'espérais que les choses devraient s'améliorer, surtout avec notre justice, kunana katya DRC. Mais c'est très clair. justice euh, na drc ezali lisanga ya bana mikie bazali kosakana bayebi te seki centre so de fer wana eza hypotese moko hypotese mosusu ezali lisanga baventurier ba bayei kosala aventure hypotese mosusu ezali lisanga ya ba bacorrompu scolog sprituel baya baome oh, et emme inconscie ensemble balati torse soki mpe torse bamibengi système judiciaire nayebi te tilombo eh, tilombo yo nga namon nayebi te toloba sui nini asito napesi yo komplime ya badiskur no okendaki koloba kuna na onu qamme cete pasmal si obebisi tilombo mona mobale okanaya biso pona oninga tozala na kimia te siko vidie echimanga aza libanda lisusu ndenge nini yango yo ntango alobaki o udps apouvoir boko instaure une justice indépendante ça veut dire qui parceke oyo tozomonioy eza sujustice indépendante te ezali lisangá ya bacorrompu baseréunir ezali lisanga ya bato bazomona peuple wana bakomi bazoba bakomi de kosakana na biso boyaki a bodepense mbongo ya letat bopersecute eh, nani m jsu noca na vital camer awa tii ti, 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 ti. bolekisi makambo na asr te tiiti juje moko kuta akufana kokufa kaka na makambo na bino ya basan jour wana boumilie papa bato udpes bafingi amida awa chaque jour bokateli camere 20 a 2 a après abimi même justice baykite ye awa lisusu bokangaki papa mambweni mambweni aujourdhui un home libre lelo boyaki kokangela biso video ethimanga lpire avec video echimanga eza kutu baétranger nde moto bapiegaki ye bakutie na kati ya baideologie ya ba baescroquerie na baptio lelo justice oyo na bino bapesi ye kutu liberté provisoire ndenge balobi ntregieme cilombo tala na espri ya bien démissionne tolembi yo papa tolembi yo eloko miso akoloba awa ya sika eza nangouu mais tu nes pas sérieux yo ekosala biso baventure comme faisai ton père quest-ce quin va pas au juste pourqo et-cequ'avec toi quand tu fais un pas sur la bonne voie biso nyonso to glorifier démarche na yo t jours eza mingi justice na yo babimisela biso motu no consel na yo oyo bapreuve ezolakisa elongi na ye maloba na ye lsest engagé na rptio na kosala ko, ko, commnt jedi uh, tax easion siko bajuge oyo bapesi liberté de provisio sokipe liberté provision eza surbase de qui bamoni elongi na ye to bamoni elongi na ye te bayoki ye azali kodetalye de ndenge nini boetablisa bactiticopaies na bino mpo bolekisaka ba investisser na nsima ya ndako mpo na leta kongole oficiellemet azwaka na ye mbongo te bajuje oyo wana ba espece ya ba tentin wana balati batorche yaku torche te eza torche bamoni video monde antier moni to bamonaki te tilombo poani oza na mawa ya bakongole te koyona bana mer na yo Juste, gouvernement, juste, so hmm? yo gouvernement ango bokosala biso bavanture tii wapi obandaki na makambo ya vital camere sexplaboe a yo ofandi na pays développé un hommeki eté acusé o oh, ila détourné mbongo lokolabioc0 jour mai ye wana azalaki invite no dhonneur na mariage moi, yo. Yo, ya mwana na yo ye wana oyamba ye na bure unavechonneur toboyi teiloicelemnei me eske bambongo oyo ye ules alingeti ayelaka biso bafrancais milaimilai mpo mi dike mbongo ana ebungaki eke wapi mbongo yango eza wapi ezongi na kesi ya leta poni bana mer nobao ozala kaka kite ba ozala kaka libere me mbongo ezonga mpe na kesi ya leta te ngai namoni ooye nde koinstare republikueya bavoleur do instaurer république bamafiose le même genre d'aventure que ton père avait fait ton père asaca un faux opposant parce qu'il n'était jamais un opposant moboutu pas du tout hein? ton père était un ennemi de l'état o oh, nanglais to bengaka the enemy of the state hein? ton père a collaboré avec les occidentaux t a main gauche contre le république du n sait pas l'histoire mm? ton père a collaboré avec la sia la belgique contre l'intérêt non seulement du zair mais de toute l'afrique mm? ton père a participé assassinat un assassinat ya un éro africain au nom de patri emeri lomumba mm? je ne cesser, cesserai jamais de yacorelalisoloana parce que it is <coughs> histware eza kaka makambo oyo esepelisaka biso te histware eza mpe naya mabe mpe saai parti de notre histre yona naki bokonzi oyeli biso linu ya molumumba wapi dna mpo to make sure ke toth wana eza ya solo ya ye e we'll neve kno odepanse bambongo ya bapepo mpo na koyela biso linu soki mpe ya nani katoye nabamanya tomona kaka linu ezwi vole yango moko eye en express na business class eh? eye na bobengi yalongo nini avion soki ezotambola yango moko bandeko na ngai bozala ti dependre ma smenof na nga mpo makambo ya kongo eza konecesite motu fomela something ya yeah, kongo eza mboko ozala normal boye te odile mambo ya kongo mm -mm. eza nanormal na te nazomona kutu te parti nini ya congo eza su normal jai perdu même la foi boyebichilombake naoni awa alobi badiskur kutu nasalelie pdcast akofeliciteye mei un semn kutu oleki te n yanke oyo aza makambo the bajug nae balibrido eichimanga abozla hey. ngainamela nazwna mbokangokominang ndengwana tolevoleur bisika bozali retorné opay bobaangana bina lisusu te soko ozalaka hekulaire retourné pay soko zalaka malnete retourné pa komitungisa te oluka poste kende na ouwakunaskiesikachilombw azalaka ajplyt h ponagvenment ya drc su administration ya chilombo critère n o tu dois dabord être un bon menteur po namm nani sev nayo ezala considére toyokani donc sokozalakamuthonête youeoapply sokozonête ko, you so ko, ko apliqe te parceqe sev nayo ekozala review te nm tw zala na expérience ya shikula. hasplus socosalacache coulaire you need to apply asali uh, nai uh, experience that's needed and wanted na administration a chilombo thee tu dois être à mesure ya ko corrompre la justice you gotta be smart oyo bandenge nin ba corrompe aca justice

goydayer abo kende dans tous les ambassades de drc partout dans le mond na zolo baboye soko ozalaka na gabon kende kunda na libreville na ambassade ya drc soko oza muyibi oza malonete yebekocorromprenisaga bandiko ebikocorrompre the justice ystem gonair soki oyo ozalaka soki mpe na togo wherever you are na australia na india wherever you may be soki omoni ndenge ozakooka podcast nanga eke ozalaka moyibi oza na experience ya kobeta bashekula eke oyebi kocorromple the justice system please bokende kosaline na drc embassy bokoti bolimbisanga bandeko nanga

Eh, oluka positio poste na g ya drc epc ozala pene na thilombo bandeko na ngai oyo bobeta totiakamakelelo tilombo emal entouré botika kobebisa bapema na bino biso nyonso tokotaka na molimo yango -hmm. yasabotage kaka boiba eleeeeeeegeela maloetetéege pena naiuvernement chilombo tango akokende nde tokotala siko korestaure téité eh? ya jstice na integrité ya venmet yebi badémokrat o nayebiteomoibopesi ba nai raisonaiaka binoi badmokrasokidmorate so asalimaambo ykosalaambo mabe dinatyo ke bademocrate ezaparti politique du diable ke soki motu azwa inspirationazbat naye na to motu azwa nspirationasala bapeche na ye eloko yaliboso bokomona asalaaezalaaaa nani akomaka nan, ako edemocrat ngai nabengaka bango demonrit bosi boyoka democrat normal il xias There's nothing normal about these demon rats. Me too, nabangwe sala kabiente. seki tobo ites tuto etrimen e peshere. eh? Me botala la taba Republicans. Binobo kolobana ke George W. Bush azako sala mabete, of course he did. Yo kolobana ke George Bush the father, ando sala mabete, of course he did. Candeliza Rice, right? Ronald Reagan, kno mai ya ba republicans cequi ba republicans bawasala mabe we tri to be responsible rigt republican ata zoyiba azalaka zo namwa considération lokola ya mobutu 32 ans pour voler 10 milliard de dollars a I mean l'homme ava pitié du zair eh? otomono na bademokrate yango te hmm? pozela ngai nazala natozala na 2022 n1997 basali kaka 25 a uta mn rt bademocrat bazwi pouvoir na kati ya drc 5 5 okolimbisa french na nga lelo naeli makambo katolika awa te bayibi 54p koleka seke mobutu n mpeer bayibaki sspace ba de demon ret on lodas ya koloba mobutu adétruit le zaïr yan babebisa drc saprix mobutu 32 a 32 yes mpo na nani ekonomi ya zair ezala completement bafue amigendi paket right momui ezaki moyibi moko ezata na nzela At thesedemon ats so a tnd ttba2 aes demon ats o baz na zair bos bochange président come defoi cilomo is the thid ohid o anuta1 bozwaki loran boye kozwa s diza mwananaye mena cilomo soki to combine e three different administration kaka na na bina ba dimen reds eboyibi five times more than mobutu one president a volé pendant 32 ans qu'il était au pouvoir Man! bolimbisangai bozalangana mela le ba sanga come on man. come on seriously Nabino no bandeko na nga kongolo ofati bolingi ka bademokrate to barenyaka w the hall bocomplain for seriously <laughs> soki oza kongolo olingi omona disensi na mboka na yo mais <know. sighs> tovote mpo na bademocrate wana bokolimbisanga lelo nayelaki makambo katolik awa te besides <laughs> toza merkredi sundayn nga alobi e wy the hal boelamantaa for po ba republicans bazalaki kunda na mboka bolelaki bolingi mosesbadeoa nga bolelaki awo bolingi moses rit bino nzambe asi amema bino na tel prmi by eai o moses boyebiya moko mpe bino pe peple congole to mato pe tokita moo pe bomeritaka mpe makambo omonaka bozomerite mpe bachilombo na bakabila oyo na baloren yes y do hmm? el genre de peuple e si inconscient comea eh? soki lolo baosakana na mboka wana epai ya baras ya bademonritbpaul aametu wana eza mêm batu wana eza baras ya bademon rats vo cre epaul am aza enemi ya chilombo baza bato moko nde même pane eza lokola dire que pprd ezali nem ya udpss banani batia paul kagame en place eza babill clinton te banani basalaki ke mobutu atambola po laurent aya eza bill clinton te laurent eteki netaitil pas le papa de joseph kabila hello tilombo akende amela champagne na nani na joseph kabila te so bino botangela ngai paul kagame na tilombo baza baenemi na butu to na moi to sur quele planete oon tis Ah! Nga lobi, Joseph Kabila, Kagame, et Chilombo, peuvent-ils réellement être les ennemis? Ah! Je suppose que nous avons plus un langage biblique, eh! Yeso, le Est-ce qu'un royaume petit se battre entre lui-même? Est-ce que Mamoulouba partout? Nga batu yangambou yang main gauche! La main gauche! Ok, tout ça, bon, konanga a tombé le boko, on a le boko, on a le boko, on a le musapi moko within your left hand ekoki koloba ekata mosapi mosusu na left hand of course not bwete so soki your idex finge oubien your mdlfinge ben your ifinge ezali korepresente chilombo laurent joseh your pink eza korepresente kagame so bino bopesa nga reponse mosapi owapi ekokata mosapi owapi mape eza na loboko ya gauche which one of them fingers tokani hmm? no simba loboko no bo agauche riht osimbi loboko no tua deux bra bw ete tokaboleti loboko adroite tikango tranquille z atala loboko no agauche etua cin doigts riht le cin doigt appartiene tobenyango nini toe hand ki appartien to an arme it siko yoloba

bino bomoni paul kagama aza enemi ya bademokrate wana baorule bino i so. i so soki bokomona paul kagama aza enemi ya cilombo eza lokola ndenge na tuni simba loboko na agache siko tala mosapi wapi ekokata msapi o nini kaka na loboko wana gauc tolanda baza bato yangambu moko kote g bazalibaza ba baza baenemi te baza na même philosophy le même gen oyo bayaki koimposele kou biso laurent cabila na pouvoir na afdel na ye na race ya bapal kagame na bamouseveni nyonso ezali le même gen oyo baza baparent ya udpsetin ce es pas parceeetin akufi eekui cenestpas parcee lauren kufaki ke eh, baor nayeke vo vu nave pas subi les conséuence n no. hmm. lauren eded m v vzeteetruveaejebaebela like wapi oebelaki like je abla wapi aza deko yanani na zar wana mwana ya nani tata mwasina yeseki akolaka wapi azalaka cousin ya nani I mean, kamarade naye ya klasse azalaki nanitomonaye kaka aparte ka ndenge aparetaki wana ecpas me ayelaka na nsima nani nani ayela biso ras wana eza laran te bapanzi cran I mean, so ya laraniotmaambotoyai oaonobapanzran naye boyela ngai temrie lamo 0l0kongole oui, bakufa na bato na ye so soki bapanzi crane ya motu moko allo epi motu yango nani motuoy aza labase ya cochemar bbi lw ya lren o lese eausamtata moko te mama sifa na okaaa josepa eseeza aki na, les na liw ya loren parceke ezali lokola ndoki abomi ndoki mosusu grupe a baasasi babomani

que eh? amea laurant esala juger pona cochemar oyo aila introduit dans notre pays yena étienne lerest watfollos esali can actio niteté les deux mensieurs laétienne na, na lauranndet vivre macamt vivrete mobutu eté le diable ce vous dites quilétat le diable mais vau mieux le diable conaisser que les ange oapas conu ye lauran yango azalaki moses po amema biso wapi parceque il nousa pas mene ors du zaïr non plus si tozakaa na zaïr yango mais ye moses abimisaka israel azomema bango ors de légypte siko ye lauran aaki amemi biso itbio ye wana akufi kutu bai kokundai lisusukaka wanana kati azair yango a biso <sighs> moni bibembo oo emeritaka mpenza bokende kopikola yango bokendekomema ko yango na batere soki pe wapi babibemba modele wana batebatratre ationa ayeli biso rasi ya bato na yo soki mpe autaki na bango wapi

These demon rats. Why did the Democrats boza, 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 boza merite rien de chaud que l'enfer? Why the hell, because Laurent n'a race à badner Tiabangona Rwanda te yo que la are sont tes What the hell is four? Huh? Chilombo. yo kokoosala badémarcheokentozala président na ouganda tobina roanda te e hallf banga koimposaka biso babétise na système noa justice oyo so etengama o oh, la justiceèeioe justice... well, like parceque la justice que nous avons congo est une justice corrompue et une, ju une justice qui boite et une justice qui n'existe pas et une injustice même bonde ya bassassin bondia babulis seke so, like zalakin mama de sn ans la lawathe la, hell mothe focrake right? ndakukanga bamama vamikolo komwone ezalakanani o tata libumo sikipeka songo wana well, enga kaya nalibumu uh, munene ke kokanga mama s9a ana nde yebeebi kotelemamama afingakabatinga kofingabnofingabatu ey kasongo levoleur de video chimanga oyo auti kolakisa biso nabapreve elongi naye themothe fa azokoplanifiar ndenge nini osequa equa le terme yoyako evade xbatranger baya baexploite ya zwa soki pe na ye akabola tomonio kasongo ozapresa okende kobwila ye te epui nga alobi makala makalaezaka sal soki pe nt yadétentio toezapriso tehellmt aktaka na makala epui ou après abimi na ye siko bakashe basala badétention mosala nango ezaka ni etuli

msai ne pas bien tal sai ne easleenboalana namelasoe bien tal ngai bound ba ya batuti oyo bato moko ntano nzambe bazalobaka oualsoigervos fils letot etaase parcee nzambe ayebaka batuti ba te bazalakapeuple de dieu te badescendanceya bamoabit ooboybrya baincirconcis ba baphelistine moko boye tuntu chanana moko boye talá tuto ango ata bazwi mbongo babongaka te kabila osali komé des anée na mboka na biso bongaka kaka te nom sall manyano monar gard tapo otelemi mpe président du zaïr yo kozala president zaïr yo babandeli mokili yo kozala présiden zaïr yo kabila yo talasuki lokola manyuka ski pamushindu ktakutngo samsonbibl zalaki nawolhar nalike yours barb eza skipendenge nini oyo ti long itaete mlm am yoname ezaose tmelakajose jose eza christianversion yaose yeah, nespa main'est ce pas que laurent azalaka muslem il e un fils quil appelle ibrahim so wat the fac ake kobenga yo joseph 4or parce que tu n'as jamais été son fils b mposter moko boye boye kosakana na biso

bino boabatm paiwapi zambe basalaka bino mukolonini mne tmpal tabneenyo naideobongbsbithéâtre osalai yo navital amera npayo yeliki bokonzi akusalaka bio batéâtre boete ideo eimanga vo moutoyo azanga mawa ezala ta babengo semi dakar bakoki pe kozala na raison po soki yo oza relementuhome instruit un homme éduqé pui un home qui elamour de la rdc dans son cœur estceque yo koocompléter ko contre le gouvernement congolais estceque yo kosala batransaction o eai epeuple okay, congoliseretrouve na batransaction mutu amoi mobi moutema mabe lokoso ingourman eh? usem bo bazolo ba bakozali étranger baza na raison yo oza na makila na biso te fo tosalisa y adn to yeba yo tata na no aza auti wapi eh? oza n semi dakar kaka ndenge balobi moutema na yo eza ya biso te mutu amoi mobi moibi kende konegocie kuna esika tata nao auta soki mpe na canada sokipe na mboka nini lesle kongo trankille richese yango yakongo eza akoko na yo eh? koko nayo alonaki bamineral yango na kongo tika mboka na biso trankile moibi ozolanda na bajue yango ya makala tmvteno tmpala toen bainkompeta moo boye balatir

oza moins sérieux ule alingeti toza comprendre bafrancai n susu te oyaki olateli bato batoje osimbi micro lobi bafranca na maambo depuis lor rana atamootamalonayosi olobi alniyamabeoza mins srie baran baintimidaio trit ranai bakangi mutumutu abimi na ye bafrancai akotengama

total na baju basvr bapoli basvr tilmboyemoko asaahéâ na bauin ebaa mar na yediisratio na ye ya basrtosv ezosalama nini na rançasnaiu eleaaêsatanalobaka mosus tlobakaranasyango zambe alingaka wanta aznais

leet payssouverin idpendat yo akopesaka biso bamibeko si babengani france kuna na mali toboyite na zar kuna na, na congo toza mi to so to na mibali te toza na bamwembe moko bo badirie mboka parcee soki tozaki na mibali ya solosoloomaronsobnd yo kende koloba tokritike roanda te mpo oh, eh, na nini toyebi keyozaka nsima roanda makambo basalakamtobandi naw na roanda e le probleme tokoakuse oyo biso tomoni tokoauearire be abso az ance spe namakambo ya rance putin kuna akangaki babl yango eiaosiooaaz o bosala bahua naarsoa makamboya bat

pobaleso caro mpo tika biso ndenge louran atika biso epi otika biso na kati ya baprobleme mibatela ko tilombo mibatela tolanda koloba te ko eza politi ekute meme na politis jill biden akendaki kuna na ukraine etcee akendaki kokata na ngambo ya russia jo biden auti na europe

bato balie ba bac0dola nayeba misusu biso topique bacrise vido cimanga yo moko ozala ybon sitoyen pour la premiere fois dans tavie zonga na makala yo moko librement evolontairemen mizongisa ereste laba yo yebitake yo salaki mabe yo yebitake tumerite a makala o bakoselo makambo yo ozala na oza mandela eh? yo koti makala oza victime yo na bapreuve tata tomonakiezayooezoe

Zonga na makala zonga yo moko zonga zonga na esprit a bien nabi no ba juge bozo na makala nabi garde bozo na makala Mukolo toko tumba makala on ezali to bande la prison en sommi o ezan intégrité makala ngo komi jeu mon danse mais ki makala ba miyibinyo so bakota kota ba na bango si que banano juste se ba occuper ka makala, wana parce qu'il nous semble que le criminel ne reste pas là-bas sika banani bafandaka na makale akuna ondire makale etondi nde na bainnocen wiwi po bato baokotakuna boheni biso bapreuve otala mutu basali boyi makoty abimi siko bawo bafandakuna ezalaka banani pa bango tomona preve te ma bafandi kunasio bafandelinini e video echimanga zonga yo mokovomothe i right

bato right misusu na mokili nazocomprendre bango te oyobodei babota yo oko kosalatedecimanga kaka corruptio na corruption orruptio na yango yo satan nda abotaka yo to babotaka yo paanani vidai mpo oza na do eh? oza na don mpenza ya kocorompree t zonga na makala fandakuna eh? fandakuna tiomona bajuge yo mpe basala yo ndenge basalaki bavital camere yo mpe bajuje yo publikemet ndenge bajuje baninga toyoka pe baévidence yango nyonso apar oyo tomonaki soki balongisi yo ok ovaaccepte soki mpe odindi odindi me okosala bajo ozosaloyo teapa